Coucou la famille, comment vous allez? Moi, je vais super bien par la grâce de Dieu. Dieu nous fait vraiment énormément grâce. Si c'est votre première fois de tomber sur ma chaîne, n'hésitez pas. Abonnez-vous, abonnez-vous vraiment massivement. Ça me fera énormément plaisir aimer partager et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification pour ne pas rater à ta vidéo mon côté à bis les sou na cuisine à bis parce qu'il y a vraiment beaucoup de demandes que tout continue toujours na à kitchen et voilà pour réaliser notre recette il y a les l'autre dont en a besoin ya pour nous Tozan a besoin ma dessous Tozan a besoin ya a tozan a besoin y litungulu, tozan a besoin y poivron, tozan a besoin y ndembi, tozan a besoin y a ya foutan ya carotino, tozan a besoin y a jimbo na biso ya marinade. Après toko leka, ko réaliser recette abiso. Let's go! Et voilà, n'a rense ma

tokoleka nazwi mai moto, na nga ya moto nahfaki yango déja après nayekospa na pundu nabisonaers ango na pundu nabiso pe oa pund nabiso onsoookaa penda4 1 du tems en entendant tozozela pe madesu na biso ebela nde bomoni nacouvrir casserole na biso pe ya pondu madesu nabiso pe kuna ezozwa moto ezotokam tokoya koleka na étape mosusu tozela yango ebela awa madesu e e moko na biso ebeli bomoni ebeli vrimen mokomoko nde nalingaka ata tomelange ango na pundu e na biso ekopanzana te ebeli rimemoo ndengeana awa pe pundu e na biso ebeli natikaki yango na ntemps na yngo ebeli toke komelange sikoyo pundu na biso na madesu awa tomlane pundu na biso na madesu bomoni vrimen esangani très bien

après nakoya kotika nzongu sa, na biso etoka comma pundu na biso na madesu na biso na mafuta na bambisi etoka na mwa mai oyo ezalaki na pundu na madesu wana na kozipa yango na couvrir casserole na biso ekende kotoka esemelange pendant 45 awa nayei kobeta tour na Tourna, nzongu e na biso 45 ekoki namoni sava mai na mafuta bomoni mafuta vraime eza mingi te ezokende très bien nake kozwa pwile na biso na cia ango na moto mpe nazozwa sikoyo mafuta na biso nazokekocha ango na, na pwile na biso mafuta elongwasola mbesu ebela après tokekozwa étape ya koverse mafuta na biso oyo tokoshafe kobwaka na mpundu na biso ya badesu mafuta na biso ebeli

nake komeka mungwa na nga namoni mungwa ekoki te nde nazwi mungwa ndambu nacie nayebika kantité oyo nabakisi sa suffi e tooke kozwa casserole na biso kotika yango mungwa wana etoka après tooya kozongela yango totala résulat final ya pundu na biso bomoni mafuta vrimen esemelange bien pe ya kuantité ya bien awa pondu na biso ebeli bomoni eza vraiment mafuta mingi te mafuta na ngai na pondua madeso mpo na nga namoni sebon ponda madeso ebongamwa mafuta rochango na loso esa bien bayombe bazawa <laughs> soki vido oyo esepelsi bino entoukas nhésite pa aboevoabonevous massivement pour n'abonder là que toujours bosser avec abjures à bas vidéo oh yo trop ça sous la recette im sous sous et e vraiment toujours branché bon bon s'ennuie qu'on clique une cloche à notification pour n'aborder à ta ta vidéo mon côté je vous aime beaucoup abonnez-vous abonnez-vous massivement tocutez un next vidéo bye bye